empêcher biso te couper ces bino ba information na chaîne na biso de la différence et de la référence c'est Maximal HD télévision tozomi bongo liboso ya ba télévision na bino comme vous pouvez les remarquer devant vos écrans c'est toujours la votre humble journaliste du temps de la fin la bi ke faire tout le monde na ba maman ya bana leki ya ba ya ba leki moninga ba e baso bazanga baninga to komi lelo mo ezo frapper très fort mais na bino balandinyo sur Maximal jamais collecteur moko ekotongama quelque part ete baboni na biso batala te yango to se décider to kotena bino tina kati ya bazeni bisika nyonso misala eza to kundola partout po to pesa bino ba information yango bomoni awa nazwami na commune na biso ya NGAFULA précisément na quartier Lemba Imbu na quartier Lemba Imbu kande boyebaki to présentaki bino na avenue de la Paix babandaki ko non juste bâti déjà goudron sur l'avenue de la Paix et maintenant toke ko kundola si comme tout le monde que non basuki sika kana goudron te mais il fallait qu'il va construire ba collecteur o ko banda kozwa mai ya bakaniveau o eza na route na biso ya Lemba Imbu ekotisango na collecteur ezwa ememango tina rivière na biso wapi NDJILI voilà précisément toza na kati ya avenue Mayombe wa bana avenue Mayombe so boza ala pe binombo te toza na kati ya avenue Mayombe j'espère na pe ki binombo te na bosana kite pour na continuer bino pe bino ba détail makambo les salima je préfère mieux que botika na biso connecté rester toujours branché avec nous en fait que bon mon na to kota bino na kati mo na collecter ngo le ligne ba tonga toza ko zonga poto pe bino ba détail sur cette émission restez toujours branché avec nous et suivez.
chers abonnés de partout où vous êtes, voilà, nous sommes encore revenus avec vous. J'espère que Tambolina Bino Moko Bomoni, Bomoni Bino Moko collecteur en haut, est tellement moulaï et Bandi Biso Bandana avenue de la paix. Comme toujours, je vous ai dit, nous sommes dans la commune de NGAFULA, la commune de NGAFULA, précisément sur au quartier Lemba Imbu. Au quartier Lemba Imbu, mais nous sommes sur l'avenue Mayombe. Avenue Mayombe est allée construction à collecteur au bino moko monitor tu ko présenter bino bazo kutongela biso collecteur et ko bana cause la biso maina avenue na biso de la paix et ko bana komemango tina rivière NDJILI. J'espère derrière moi précisément ici quand la télé na simananga ezali rivière NDJILI nde ezali na simananga nde tolobi non to suka ka kuna tende nini na memi cameraman na bino to komatina ici ka rivière ngo ezali biso moko to explorer ici esuki kaka lolenge wuti komona ndenga ba image ezali esika rivière na biso o plutôt collecteur na biso oyo esili voilà collecteur na biso oyo ezali bongo na longueur ya 750 mètres. Waouh, exactement moulaï, je peux dire presque ezui avenue Mayombe. Avenue Mayombe, oui. Ezui avenue Mayombe mobimba de la paix jusqu'à la rivière NDJILI, c'est 770 mètres. Ezui biso penza avenue mobimbezaka collecteur sur ça. Collecteur na biso ekozala à ciel couvert bako dalé yango likolo bako tia dalle parce que quand de bomo nazia ba image que collecteur na biso o ezali vraiment na katikati ya avenue. Alors ceux qui batiki yango à ciel ouvert eza mabe il faut basala yango à ciel couvert ba dalé yango et permettre ka batu ba le kaka ata likolo. Même là où que je me tiens, je suis sur le collecteur, je peux dire likolo ya dalle ya collecteur, c'est ça. Voilà, un peu ça. Mais très chers abonnés, largeur il y a collecteur nabiso, ezali section intérieure, ezali à 1,20 m et section extérieure, ezali bongo il y a 1,60 m. Voilà, profondeur nango ezali 1,30 m, intérieur nango. Profondeur ezali à 1,30 m. Voilà. Quelques informations to bombela kibino sur collecteur na biso oyo eza auto uti bongo kopesa bino obino moko boye misala kitoko esalema e sepelisa kinga na banade ya kota bien que avenue na biso de la paix bateli biso macadam bateli biso nini ka niveau de côté de gauche à droite malgré que ba bétonner en haut mais na façon na banoter la main na bi il nous faut des collecteurs mais gloire à Dieu parce que te komona baseli biso pe ba collecteur ba kozambo ka matondo mingi misala kitoko obose la biso ozoko tatina kacha baveni et à part collecteur na avenue na biso oyo mupanzi ba ko embellir to lobite que non ba lekisa macadam non mupanzi nango ba ko embellir on va juste embellir ko bongisa mupanzi bata veni Mayombe bazi grâce kana nzela collecteur ba bongisela bango bato ya basombi koto bo j'espère bomoni mapango eza moko kande bomona bato bazo tonga banda ko ekotina nute mwa bisobe mais kande ba bongiseli bango zela prochainement air tozonga na finition ya collecteur na biso bomona ndi bato batonda déjà papa ande toza boye bato ya ba somba mapango ba tonga déjà na milieu na biso oyo. Voilà. Un peu ça auto bombela kibino pour la loto suki a la personne merci na équipe technique nyonso ya MHD télévision la chaîne de la différence et de la référence sans oublier l'équipe de l'administration de notre chaîne de la différence et de la référence sans oublier aussi bakonziambo ka la personne bino cool de chapeau bisika nyonso boko landa biso parce que sabino oyo elingaki ko salema te na bosani pété ministre na biso ya travaux merci na nyonso obino bozo sala pona mboka na biso pe na mokonziambo ka na biso ya biso na mboka Félix Antoine Tshisekedi bisike zomi au papa to pesio matondo pour na misala ozo sala ozo kanisa ba congolais. Merci beaucoup to soki na bino to kutani prochainement liboso ya ba télévision appareil na bino comme vous les remarquez c'était la votre journaliste du temps de la fin la dikesi rando tout le monde la maman ya bana ya baleki ya ba ya la gadi. Voilà to soki na bino to kutani prochainement na ba émission o ezolanda. Bye bye et ciao.